Oui, malamu na kati na Melchi Télévision. Ezangai pasteur Elohim, pasteur de l'église Royaume de Melchisedek. Yambo na biso koyeba na kobanda o ezali mateya na biso ya mokolo lelo nayebi na kotombola Bible pona koloba ete frère, la bonne nouvelle que j'annonce n'est pas invention humaine. Je ne l'ai jamais reçu d'un homme et personne ne me l'a enseigné, mais c'est Jésus-Christ qui me l'a révélé. Oui, malam, na o itali malubananza. Lelo tozoe bana kolobela na oyo etali notre maison et la grâce. Dieu est notre Père. Ingi koloba ndako oyo biso toyebi na kozala ebengami na kombo ya ngolu pe boye nzambe nde aza papa na biso. Bandeko nanga esengeli koyeba ke biso a chrétien toyebaka na kovivre na chance te mais to vivre ka na grâce. Na yango oyo ebengami grâce babengi yango na français faveur imméritée. Alors tel que nayebi na kozala ezali faveur o nayebi na kozwa na nkolo o nayebi na kopesela eloko moko te. Sacrifice te, mbongo te, pe nayebi na kosala oyo ezali botosi ya principe moko te. Eza ngolu yango nde eyebi na kosala ete toko koyeba na komonana na kati na chaîne oyo ebengami Melchi TV. Na yango bandeko nanga grâce eyebami na kolobela na ndenge moko ya mabe mingi et que batu mingi baza koyeba na comprendre te oyo nini ebengami grâce oyo tobengi yango na ngolu. Toyebi na kokende na Genèse chapitre 3 epai oyo ezotalisa biso na ebandeli Adam azalaki koyeba na kovivre na ngolu oyo ebengami jardin d'Eden. Tobengi yango ngolu pamba te parce que na kati ya jardin d'Eden Adam azalaki kosala eloko moko te mais azalaki malamu, azalaki kovivre malamu, azalaki lisanga na banyama kimi ezalaki kati na bango. C'est ça effet ya koyeba na kovivre na grâce. Et Bible zolobela biso chaque pokwa nzambe azalaki koyeba na koyaka kovisitaka ndeko na biso oyo elongo moko na mwasi na ye na kati ya jardin d'Eden. Et tango moto azovivre na grâce akoyebaka na koforsaka te pour que akoka koyeba na kolia pe akoyebaka na koforsaka te mpo na bomoi na ye parce que grâce oyo eza ndako tozwika image na biso na bana na biso na kati na ndako. Mwana oyo ayebi na kozala na ndako adepandaka epai ya papa kolia na ye kolata na ye ezosenga te ke ye abimisa mbongo po ke alia to ayeba na kolata nyonso papa na ye aza koyeba na kosalela ye. Elobi mokanda na nzambe koloba ete pandake toza nanu na kolala Nzambe aza koyeba na kobongisa mokolo kitoko mpo na biso. Lolenge moko tango bana na biso balalaka
eloko yebaka na kotia bango na moto koloba ete puisque papa azali tokozwa ya kolia, puisque papa azali tokozwa ya kolata. Na mwana nanu mwana moke te ya koyeba na kolula to moninga na ye ayebi na kolatela mba kitoko na nzela koloba ete nga mpe na kozala nango to nga mpe na kosomba yango. Mingi ezalaka mwana soki amoni eloko ya kitoko ayebaka na koloba na koyebisaka papa na nga, bongo papa na nga akoyeba na kosombela ngai. E Yesu koyeba na koloba ete soki biso bato tokoyeba na komitiama na place ya bana nde tokoyeba na komona bokonzi ya likolo. E na moment nini mutu asantaka ke pour que ayeba na kovivre il faut asala effort. Na moment nini mutu ayebaka na kovivre na ba effort na ye pe na boyebi na ye pe na ezaleli na ye. Bible zoloba ce n'est que na moment oyo Adam ayebamaki na kosumuka nde ayebaki na kobima na kati na elanga ya Eden. Vedi ayebaki na kobima na grâce. Et na moment wana nde Bible zoloba eke ayebaki na kozwa etumbu ya kolobete na mutoki na yo nde koyeba na kovivre, nde koyeba na kogagner o ezali lipa na yo. C'était pas tango azalaki na Eden nde ebamaki na kopesa mbela ye kolobete na mutoki na yo nde okoyeba na kovivre na mokili. Vedi na effort na yo, na boyebi na yo nde okoyeba na kovivre. Mais ezalaki beaucoup plus tango oyo abimaki na Eden. Alors mutu abimi na grâce, eza mutu oyo ayebi na kotambola na vie ya masumu. Parce que na vie ya masumu esalaka ete tobima na grâce, vedi tobima na ngolu, tobima na ndako. Et toyebi biso nyonso mwana abimi na ndako, mwana avivre na ndako te. Tobengaka communément parler awa na Kinshasa, tobengaka ba phaseur. Mwana pour que alala pasi, pour que alia pasi, pour que alata pasi, et baka na kotinda bango na koyiba pe na kosala mabe pour que ba survivre. Et dit à partir de cela, nanzela est fort na ye, nde azoyeba na kovivre parce que abimi na ndako. Okoyeba na komona na lisolo ya enfant prodigue o Bible ezotalisa biso mwana abimaki pe akendaki musika atikaki ndako ya baboti akomaki kovivre na effort na epe na ba moyen o ayebaki na kovivre. Oh bandeko nanga tika na yebisa bino soki eza pona ba moyen o biso bato toyebaka na kozalaka na yango yango nde koyo kosala ke to vivre na ba difficulté sur difficulté. Esengeli na biso toyebete to bimi libanda na ngolo. Vedi mabe na biso nde esali ke tokoka koyeba na kovivre na état o tosozala nango. Mais eza eloko te euti na nkolo pe kolo nde mutu alingi ke to vivre ndenge wana te. Soki mutu ayebi na kosumuka te akoyebaka pete koyeba na kovivre na motoki na ye pe na baeffort na ye. Yesu ayebi na kotalisa biso kolobete totala bandeke na likolo babombaka te balonaka te mais papa na biso nzambe nde ayebaka na kolesa bango. Tel koza oza mwana na nzambe, tel koza oza oyo nzambe ayeba na kolinga, oyo nzambe ayeba na kokela. Toyaka na mokili tosengaka nzambe te koyeba na koya eza bobele na mposa na ye pe na bolingo na ye nde ebi na kosala ke toya na mokili. Vi na biso ezo dépendre na nzambe, ezo dépendre te na biloko ya mokili. Nyonso na mokili eza moyen mais eza objectif te. Yango te nde mutu ezosala biso tu vivre.
mbongo eza moyen mais yango te mutu ezosala biso vivre. Richesse eza moyen mais yango te mutu ezosala biso vivre. eloko ezoyeba na kosala biso vivre eza ntango oyo toza pembeni na nkolo, ntango tozovivre na kati na ngolu na ye, nde yango ezosala ke toyeba na kovivre. Oui, mutu akovivre na motoki na ye, mutu akovivre na effort na ye, mais na moment nini, na moment oyo mutu akoyeba na kokontaka beaucoup plus sur effort na ye au lieu de compter pour l'ensemble. Ba o nyonso bayeba na kokonte pour l'ensemble, ba mona loboko l'ensemble sans effort. Parce que na kati na Ephésiens verset na yango 2, chapitre na yango 2 verset 8 à 9, et pas les autres ça était nous sommes sauvés par la grâce au moyen de la foi. Et dit tango nazan na kondima, c'est là que nazo vivre na ngulu. Et le juste vivra par la grâce. Et dit ngulu ne mutezo sala que to vivre à travers la foi. Tango mutoza na kondima, parce que Bible ezotali sa biso ke kondima ezate oyo moni, mais ezate eza oyo na no moni te me ondimi. Être assuré. Alors comment na koyeba na kozala assuré que na kobonga to na ko vivre erré tango nanu naza kondima te ke nzambe nde aza papa. Oui, eza na bato belé bayebaka na kondima te oui nzambe nde aza papa. Mais les problèmes, ils ne sont pas dans la maison de l'Éternel. Ils ne sont pas dans la grâce. Vivre dans la grâce, badekolanga ezleki nyonso na koleka. Yezalobi, bokoyebaka na kobuka na elango bolonité. C'est ça vivre dans la grâce. Bokoyebaka na koluka musala te, mais musala koyeba na koluka biso. Parce que na o etali mibeko veut dire la loi eza demande. Et c'est ça ce que vous devez comprendre. La loi eza demande. Veut dire demande comment? Tu comprends cet exemple? Musala ezali mais bazo senga. Et tant que bazo senga, on voit beaucoup plus de critères. Et dit dans Moussala, oyo, ils ont senga ba licencié, et ont senga bateau batanga. Et dans le moment où on a tant qu'on a licencié, oza o tangate, oza o ya domaine te, moi au poussana na Moussala wana ezate. Parce que eza o bango bazo demander, et dit bazo senga, ils ont senga critères, ils ont senga principe, ils ont senga formulaire à remplir. Mais na o etali grâce. Grâce eza non demande, mais grâce eza offre. N'a expliqué? Offre veut dire musala ezali, veut dire eza offre o ezo senga mutu nyonso oyo aza disponible. Akoki koyeba na kokende kosala parce que eza offre. Offre moko ye na limité, offre moko eye esika moko songolo et que musala moko ezali. Alors ça dépend maintenant na mutu oya se senti que ça disponible pour que ya koyeba na kosala yango. C'est ça. La loi eza demande, mais la grâce eza offre, veut dire eza provision. Na grâce to koyeba ka na kosengaka. Mais tandis que na loi to koyeba ka na kopesa pesaka pour que epesa mela biso. Bande kolanga esengeli to vivre na ngolu pour que tout le monde a le boko na ensemble. Esengeli ete to vivre na ngolu pour que tout le monde a bolamu na ensemble. Tout le monde a bolamu na ensemble parce que beaucoup plus toza libanda toza ba phaseur. Tout le monde a bolamu na ensemble tout le monde a comme si nzamba zalaka te parce que tozo vivre na ngolu te. Et loko zo sala ke to fifa na ngolu te eza etamboli na biso evandeli na biso nde eza koyeba na kobimisa biso na ngolu lolenge oyo ebaki na kobimisa Adam na kati na jardin d'Eden. Et
na boyebi na kozongisa biso na Eden. La Bible ebi na kotalisa biso na mokanda ya Jean chapitre 1er verset 17 oyo eza koyeba na kolobela biso la loi est venue par Moïse et la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Veut dire na Yesu Christu nde tokoyebaka na kozonga kovivre na ngolu na koyebaka na kotika oyo ezali mabe pour que tozonga na ngolu. Yesu Christ ayeba na koya pona kozongisa biso na ndako. Ayeba na koya pona kozongisa biso na ndako epai yo tobandaki kovivre na pasi te, epai yo tobandaki kovivre na souci te, epai yo tobandaki kovivre sans problème, epai yo binemi ezalaki te, epai yo ndoki azalaki te, epai yo souffrance ezalaki te, epai yo nzambe azalaki le seul maître oyo abandaki kobatela biso mpe kobomba biso. Il est la porte. Il est le chemin de retourner dans Eden. Il est le chemin bandekonanga ya kozongisa biso na kati na ndako. Kotika la libanda te parce que libanda eza souffrance. Kotika la fazer te parce que fazer eza passe. Na tango ya malili ozosanga ndako akolala ozosanga elamba kofinika. Mais ba o bazongaka na ndako bayebaka na kozala na kimia, quel que soit mbula ezobeta kopola te, quel que soit malili ezali ekoyeba na kosimba ete parce que ayebi na kozonga na ndako. Et Christ nde aza chemin ya retour. Christ nde aza kobenga biso azosenga ete tozonga kovivre na se na makolo na nkolo, tozonga kovivre na se na ngolu na nkolo, tozonga kovivre na se na nkembo na nkolo. Et na yango tomona loboko na nzambe aza na posa na yo ndeko, aza na posa na yo mama pour que okoka koyeba na kozonga. Ba o bazonga na makolo na ye bamona bolamu na ye, ba o bazonga na se na présence na ye bamona kobatela sama na ye na kati ya bomoi na bango. Libota oyo eyebami na kosimbama na nzambe eza libota oyo eyebi na kopambwama. Libala oyo ebi na kosimbama na nzambe eza libala oyo ebi na kokangolama mpe kopambolama. Esengeli na biso tozonga na ngolu. Toyebaka na koloba ete tout est grâce. Oui, tout est grâce. Mais ce n'est que na ba oyo balebi na kozonga, ba oyo bayebi na kondima Jésus-Christ en tant que Seigneur mpe mobikisi na bango. Là tout est grâce. Toza bato tokovivre na chance te. Ce sont les païens qui vivent dans la chance. Mais biso, tous ça, chrétiens, notre maison est la grâce. Et si ko kembo na biso ezali, si ko sengo na biso ezali, si ko toko lela kate, si ko toko souffra kate, et si ko toko bandaka ko imate. C'est ça notre maison. Là où Nzambe aza ko yeba na ko battre la biso, là où Nzambe aza ko yeba na ko pesa biso kimia. Pe akoyebaka na kopesa biso nyonso tokoyeba na kosenga na ye. Oyo elobi Nzambe esengeli ete tondima Kristo akoyeba na koya kati na bomoi na biso pour que akoyeba na kozongisa biso na kati na elaka, na kati na ndako. Sika ete Nzambe na biso ayeba na kopambola bino esika oyo bozali. Merci.